Ils vont n'accoufa kwa kumda mo bimba, muta kumda kaza peka chauffeur. Oh pas tumbi moi si lelo, kaza peka ka chauffeur. Attends oh, attaka we mo balaye, aya simbe na lipeka. Talando ki eh, aye pena mission pour ça la mutu mabe, mais aye ko bandai do na ndenga tendresse ko. Bonjour chérie. Il y a Monica, Mouto Topotan et Lobby Naboutou, le loyer, il y a Bando Pesaraba, bonjour. Andimi, bonjour, Ayu Sabina, au Bomao. Abi, oh, au Bomanga, au Bomanga, la problème. Moutou, Azo Belela. N'a koufi, mais Batouanzinga, Zinga, Bako, Corpus, en a été pour sauver. Moi, mon bal, voilà naissance, Moussou, dans ma boucle, on a Mbeli, Abi, Mouto, Corpus, en a Awa, Nako Bomai. Voilà, fidèle internaute, chers abonnés, chers téléspectateurs d'Afrique Centrale Télévision, bonjour et bienvenue sur votre émission Masolo. En tout cas, Masolo, tu solo la rapenza et longona bino Masolo, tu es la rabino, actualité à vrai. Actualité aux états réels. Nabi Kebele, tant que vous avez un bandeau, vous avez un téléphone, vous avez un smartphone, vous avez un écran, vous avez un bon abisso, vous avez un CP. Le penza, vous avez un mécanisme qui est un peu plus solo, vous avez un penza. En tout cas, avant de faire une bande de émission, vous avez un bon abisso, vous avez un abisso, vous avez un meilleur vœu déjà à tout le monde parce que c'est déjà la fin de l'année. Allemagne, en Grèce, donc ici quand nous sommes amis bino, Bolanda rappelle Afrique Centrale Télévision, Bambo Tenabino et Bélé Bélé, puis ben meilleur vin Tabino, ticket Nzambalo la Apam Bola P Abat Tenabino. Voilà, lelo na Eli Bino penza li solo moro ezali li solo il y a pas si. Tu es bien que pendant ba temps on est surtout et Bélé P ba koufi tu enregistré puis ba mort en cascade, ba liwa musu ezaki ba mort sibit, ba musu alala ki ala muki ka ba koufi musu pe accident salami ya koufi, musu pa bela ki mais a koufi mais biso quand même envie. Donc pendant toujours battant au nion surtout battu beaucoup fier belé d'après la mort sous Isaaki la manière morbo oyo Isaaki penza normalité. Alors les solo na yoko bete abino lelo d'abord on enseigne on abino bande ko ba internet tant au télé maliboso na abino teyo lobe la abino ezala hasard te teyo rapport non ça ma sécurité teyo rapport non bete abino ma mambo ezala vrai poto benda la même battu sous ma toi sur quelques modes de vie parce que ma kambo ça la ma ebelé toza ka union obi marabo et pour écouter na problème yango to linga ka mini mingi to bendaka bandeko mato ina pesi mbote na franci ma vie puis qui me suit depuis quelque part on a poso kata sou qui a bien babi salo zaka moko salo lo mekana Orléans oza penza na besoin ça la ba transfert ya biloko na e uta ki e uta poto ya kin babi en fret babi agent zaka moko lo meka awa to zo mina avenue Victoire numéro 78 juste quand na rompo ki poanza wa pena besoin biloko uta France et kende Angola agent zaka moko agent lo meka babi. Vous avez vraiment besoin. Il y a beaucoup plus de précisions. Le numéro est affiché sur le bas de l'écran. Sur les yeux, en tout cas, vous avez bien besoin de détails dans la question. Voilà. Les lots, vous avez besoin de faire des choses. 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 Vous avez besoin de faire des bisonyo to ebi le 24 ba te belé ba kenda pe prière même pe Noël pe ba te belé ba kenda prière ba misu to msu ba zo ape tan yo sala ba préparation ya babilo roté ba luka ba sala on attend e belé pe ba kenda tan msu ko ba wenze na Noël wana po ba kenda so ba babiloko a compléter tan msu na biloko izanga ki e po asala ba recette na e kande zalaka alors de même pe nangai oyo samedi na tongo ezaki jour à Noël. Dans la mouki nanga na tonga na ki nanga wenze ya matete na bina bina ki ndosomba babiloko parce que kuna pe bate kamo babiloko olia na prière bien koko makano koma la wenza matete na okaka maso de zobeta ma eh batumbi mutu batumbi mutu batumbi mutu batumbi mutu batumbi mutu ango ondeni eh mapa mama mo be kutu batumbi wana mobali na ya tumbi. Alors, biso le quoi la curiosité tous à la nona qui sont ni to bite hein et ça actualité il faut que bete là bandeko ba holanda biso ba sala pe keba. Toko taka na wenze boe ma solo banzo beta ma mobali moko ayaki atumbi mwasi boe na bobo na bo bande ko balandi na ebite mobali nini oyo linga na vinao
est important oyé ba muto oyaza ko s'engager na ye to senga na biso ta aide nzambe parce que belé boloba ke o nzambe ninga za na ponela muto moi si ta ponela muto mobalité mais il faut oyé ba ke nzambe orientera toujours ba oyaye na banzela malam jamais nzamba ko iko kotika mwana ke kokoya na libulu ko orienter yanga na beaucoup plus to senga ka sagesse nzambe to senga nzambe orienta biso poto ko ya na mama bulute to ko ya na ba choix mabete o lokole ko me ko libala ya grâce te mona monsieur Brian mobali a tumbi moi si s'il vous plaît. Bon, moi, on a une image. Mobali a tumbi moi si naïe. Moi si naïe, tu aurais eu le bate que moi, sur Bazaki, naïe, Sundak, moi, tu es ex, moi si naïe. Parce que à Balaki, babot si naïe, moi, na moko. Mobali, ma cambole, l'ingité, na kaza, n'a pas libala. Alors, moi, si pe déjà, Zaki, na bala, naïe, abo tape déjà, na mobali, msus. Donc, on est mobali, vi naïe, zaka, à Balio, à Komsu, na kaza, n'a pas, à Nyo Koloti, au Lemba, au Sanini, au Bimio Kiri. So il y a dans vie na des chauffeurs na habité ma camionne on est salama pas ba chauffeur bokenda rakokota maison nino balongola abino esprit ya kibomoto pour ma camo ba chauffeur na biso ba osala maman ils vont akufa ka bakunda e mobimba muta kunda ka za peka chauffeur oh pas tumbi moi si lelo eza peka ka chauffeur mobali na moi si moi ça moni moi était na fane ya kata ndoka libalango na omona langa bonheur te na omona langa esengote mievo na sani na kanga biloko nanga na simanzela na kende mobali akamata ke ko sente mo si mususu ake ba pesele biloko ya libala mo si tanga moni bonga bite ngape na awa na zu raison nanga na sani na bima na kende mo sa bimi ake na ye ake zo ndaku na ye ofutela na bana na ye na mo na pe ya mobali wana pona mbalango babota mo na moko bakéi pe aképe au foot yanda kuna mais mobali ana komaka air nozo tu komenacer moi si komenacer moi si komenacer moi si or ena mwana ya mwasi na wana déjà de le début ya relation à papa wana na mama bango mwana na banda olinga otanda isa ka mama na linga papa oté papa na sepela na été na mola hika za mtu mabe mais mama banda yo kati ba mama la ba papa bande kono tu bo landa biso to zalaka na écoute ba binzamba lobela ka batu na balolenge ebele. Nzamba ko lobelo na basonge nzamba ko iko lobela yo na voix audible nzamba ko iko utiliser juste ka mutu mo pembe na yo po alobela yo asala ke o sala ke bana mama mo ko iko komela yo mais mama wana mwana na bien ke bande ko loba na yo tuke mama nga no se pena relation na otena papa o mama la bande ko lingate tema ke za ki deja emporter na bolingwa mona ke onka ke za mobile na nga et tout do rende ya za ki na assassin parce que mutu zo komada ti na niveau otumba mutu za assassin asa diable. Biso to nyunga to mona diable ndeni ba diable to mona ka ba ngwana ba pembe na biso diable biso to luka to ke no mona so pe wapi ba ngwana ka pembe na biso ba to ba osa mama mama be pembe na biso ba ngwana ba diable alors moi si tant a longo ke na ko foute la bo bala comment on menace moi si en yoso ko ke ne pas moi si ko menace moi alors bana lo ko ape ba zaki moi ko ko la bana ya moi pa monika ke te nenge ni to ko tika papa oyo amena saka mama na biso ernyoso amena saka mama na biso ernyoso bana basalini ba beti papa wana na butu ya le 24 ba beti ko beti ba beti papa wana ya lobite ngale na zabo makila na nga etangara pamba te il faut na venger na tongo ya samedi o zaki joue à Noël o mutu nyo tata ko kumisa nzambe nzeta jour nzamba botami na moni lisusu moko ya Noël 5 soki quelques jours kaka ende zo kabolanga pona mona isusu ane mususu ya sika ane o toto ke neza ane 2022 muna mutana ba projet na eto msuma rambo ya sa ki na bande ko kana ko sala asa na 2021 simba kite abina ko na ko tenter na ko tano ane 2022 to msusu marambo na lukena sa de simba kite na ane 2022 ko simba donc muna dans un projet en plus nous avons besoin d'un banana et on pense il faut un luka ni ni n'arrouler ça banana ya ya mande ko balandi moi na mobali wana kei na wenza matete na tongo moi moi sana te karabakisa bokoko mam non lo balabino za une histoire vraie pe bo mona na bilili so reposant na tembe yo saint thomas mudo na so ba ba na oli kambo mona ko nze bazo kosa yo so pe bo kanza bizo to zakana sengo ya micro na caméra pour toi ko baba mama lo kuta en tout cas nga na wabisa bino ke to ya kali boso ya ba micro a wana li boso ya caméra bon
na koloba na bino makambo eza vrai pe na ko benda bino matoi po bosala angele to ya raté po to sa ba aventure ce qui dans likambo loba te na préféré na va na ndak na biso ke na ya liboso micro po na loba bi loba loba donc on bete no makambo eza vrai au moins peut-être que nous avons besoin au vérifier information au ke quand na matete na pa via bato bate ka ba bilo ka bokoko tuni na lu na lu na yo ka ke li solo ba tumba ki mwana mwasi boy boy muto aza sur place wana orbite là. Alors on attend les 25 mois moi si on habite là que nena luke là bas langa ta moi soso ya ko lia na benda benda mo ba client ba roya wana na te ki la ba moi ke bilo ko tang ba roya ba ko ka ko lia na bi sibino moi na moi si wana bandi ko tanda bilo ko na ina tongo moi moi si wana bandi ko tanda bilo na ina tongo ataka we mo bala e aya simbe na lipeka talando ki e aye pena mission pour ça la mutu mabe mais aye ko bandaye do na ndinga tendresse ko bonjour chérie ye pa monica ah muto to potana na elobi na butu lelo aye abanzo pe sanga ba bonjour andimi pe bonjour ayi sabina yo bomao abi o oyo bomanga oyo bomanga na problème parce que en attendant muto na tanga lo baba to bazen singa nzinga ba mo na bango parce que batu msusu be ba ye suspect bande pe ko suspecter msusu pe ba tiki na bango kate batali ka za papa mo na ye za mobile ba fene nda kumoko bala bango binemi te peut-être aye kaka lo ko ape bon ane e noel e msa ko tiki la mo na na e mbongo ila mbato mbongo ani nzoka na ye ki mission le temps lo bana ye ke na ye ko boma yo azu essence a sopé lié na nzoto ko sopé la sopé li mo c'est sens azu briquet appel ici a bandi ko tumba mwasi mwasa bandi ko ganga zo ganga zo ganga zo ganga bato ndinga ndinga siko ba oluka ba ya po ba intervenir mo bala na simbi mbeli a simbe sens abi o ya ko meko pousa na awa na obomai mais eloko na sepelite na osi yo ka motema passe pourquoi parce que ba kongole to rana bolingote parce que mutu moko so boye deja masse a te loko ya zaki na ngo bolonga ekaka mutu moko ozoka na eme bino nzo tu bozoka te bo luka bo sauve molimo ya mutu ende ko o aza pe tombe na passe na mona ngo koma fréquent mutu msusu mo en pleine journée bon menacer na bakuluna mais batu bavandi nzinga nzinga mutu ko intervenir azate nga moko o une fois na ngana za victime ya agression heureusement parmi batu bazaki wana ya ba agresseur wana moko to bando vane le pang moko ndayo lo babite o to vane le pang moko nde na bika ki quand même. Mais sinon, ce qui est ce qui est mutazalaki, ce qui est mutazalaki, ce qui est mutazalaki, ce qui est en pleine lumière, ce qui est pembeni pembeni. Mais bato ba mibenga ba combattant na moi ba combattant et UDPS na butu ba koma na bango bato ba bakala bato mais ba soit disant ba combattant. Alors mutu azo belela na kufi mais bato nzinga nzinga ba ko pousa na te po ba sauver. Moi, mon bal, voilà naissance, mon sou dans ma boucle, on a mbélé, abi, mouton repousse en awa, n'a kobumai. N'a kobumai. En tout cas, nous, si nous, gloire dit, à balancer les bisous images, comme ça, bon, tel en dingue, pena mouton, azo zika moto, batou baye koya juste car après temps, mouton, mon bal, voilà kimi, mais. Moi si déjà à Zika qui monte. Bah, gloire dit, mais quand la image au bino bossili comme on a, bah, ils a pensé le quoi passe. Naibite eh belé na bino sobo continuer ko lia ngulu parce que comme on a pena mutu ba otumba ya zo zika lokola ngulu en plein jour na tongo ezate ke na butu na tongo pe batu ba nzinga nzinga to moto zaki no mukie zaki moment oyo batu fai ba ya sauver ye mais batu ba ye ko sauver juste après mobali wala ko kima ne batu ba ye tala niveau ya mutema ya mutu ndenge za mabe. Mobali, ce qui est relation simbité, c'est bon, que je suis là. Je suis là, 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 mutu tanga vivre à côté na kata yenda ka libala il faut vivre quand même bonheur oui c'est bien que ba pire ezala mais ba pire ango ezala ya pire le kate quand même ba pire ezala te que non mobala sentara basi yo yo kala mato e la ka okaka mutu azana motema ki bo moto ako kata ko craquer alors pour mon rango te ayo ka mambone te a se décider ki kolonga na ndoka mobala alors ma beza ki wapi ok ndoko za pena mwana ya mutu. Mutu a la peine la maille, la maquille, la colla, yoni, amate, mais mutu.
au pelissier penza moto en plein jour. Ah papa, il faut za ndoki. Il faut za penza ndoki ya ndoki. Pour ça la makambo yo sala ki wana. Peba maman, boye bakabatuni boza ko s'engager na bango. Bilenge basi bilenge mibale. Boye bakabatuni boza ko s'engager na bango. Oko linga monstre. Juste ka pona bilinga linga. Totu na kanzambe. Lelo bilinga linga koma trop mo na mutu mo be kaka. Okute ne ka lelo lelo. O pesse bolingone za to pesse confiance. Oro yebite a émission na vinao. O yebite a émission na vinao. Le lot grâce té moi comme moté ma ba simba la maboko. Pourquoi? Parce que ayeba ki Brian Panzo avanté ayeba ki avanté yango le lot simba maboko na mutu alouke mariage de rêve. Or mariage de rêve tala bisike komi ngala bi sabino mutu po azwa yo so azan la mission a ko luka té kata parti an zoto na juste ka po a accomplir mission na botsara nga tembe mais taba biloko to zo mona lelo moi moi sur azan na vi mulai autant sous nous colonel a ko vivre nzambe a katela ke na ne ko ka kité. Mais moi, la mobile, mon boyer, quand qui monte, maman Béa qui bondoki, aye ko tumba moi si maman ya bana. Ne bon moni na kata ba image. Imaginez penza que moutou penza ya bon moi. Oh là là, qui n'a pas de alamouki na tongo, aye ou en zepo luke la bana, et à ce soir collier na Noël. Mais yo mobile, oye ou tumbi. Ah papa, vous en amawa, vous en amawa. Et puis, tant à tumbi, bah, quel à moi sans l'hôpital. Na omeko na matete moi si ezaki misu de ekufaki ando mona esuku si balongwa na ye na matete ba kene mama yemo na minto tolo ba moi sa penza na kata morga mama yemo akufi pona nini likola mobali mutu mususa ko linga na vinzo kande bomba retardement mukoloka rayo sala kaka na ngi a explosé. Na yo na famille na otam soubo koti pe sa mabele ndenge Diego akota mama Yvonne sa mabele na mama ya mama Yvonne na bande ka mama Yvonne ndenge Diego asala nyoso to ana pona nini bilinga linga to tuna nzambe to tuna ka volonté ya nzambe nzamba ye bisa o muto za ko s'engager na ya za bientôt za mabe ala ki sota na basine biso lelo za ka soka to jika bolingo sa porte bosa niku na famille o bosa niku to ke nzamba existe aka. O Monica ke mobali wana nde nyoso tupo na yo. Ndeko mwasi, ndeko mobali. E na basi mususu ko ya na vino a détruire vino yo. Donc bandeau za ta mwa 100 francs mais comme pose za ta 100 francs wana. O komi ko kemba boy. Pourquoi? Parce que o tuna ki non volontaire zambete, o pona ki te papa, mama. Ba ko pona mobali il faut za pe na ba critère. O linga mobali a longlo ko a kuluna, e longlo ko a porte a boloko, mais yo moni na oye mobali o lingie. Mutu na anda za na so e longine za mabe. Yeba ke motema na epe e ko za pe ka mabe. Oui. Mobali mi bala ba chauffeur o bomono ba douté. Moni ba liboso ba mituka na bangwana. Donc basi nyo tu ba vanda ba za ya bango. Yango tango linga mobali a chauffeur, il faut s'assurer que za mobali a yebi nzambe. Pour son mouton, il y a bien zambé à chaque fois qu'on lui a posé acte. Conscience n'a yé. Esprit moko boya bon zambé, banda ko interpella kaye. Mais mouton, il y a bien zambé, te azan, m'en fou. Donc, il y a pena ko li sou moune pena vinae. Tala lelo maman, vie sili, a kati vina moukouse, tom soit d'aki na projet ke bon ane ba langa bo lia bo sala boe, mais bana, ne soit toi na ba perdre. Lelo bana ba fete bon ane na matanga. Pourquoi? Parce que mobali. Ok, ko tumba pena mutu na bi temo temo nzamba pesa batu mususu era pa motema nzamba pesa to za satan nda zo ka esika na bango avandi to mitu na no ba question ozu penza moi se abatu ko dongane na za boye na zu penza ma ya moto na sope e mama mwana existe rebelle eza ko existe penza ebele bana basa mitema mabepe bazali ngana yebi mama moko aboma mobali na emisu. Juste pour moi, je ne suis pas bon. Autant que je suis bon, je suis bien. Je suis bon, je suis bon, et tout, et tout, et tout. Mais je suis bon, je suis bon, je suis bon. Je suis bon, je suis bon. Moi, c'est Monica qui a commencé à charger mon bal, Moi, c'est Bota N, je suis bon, je suis bon. Je suis bon, je suis bon, je suis bon, je suis bon. Je suis bon, je suis bon, je suis Abisi abite biloko esili bakisela ngata mwandamu moi sa zwa pena musunya bwaka na kata sany tanga bwaki na kata sany supo za pilipili beta papa na misu si lelo na moya lelo na wabisa bino papa na tikala vegle
Éducation ni opé sa bana. Et la bana m'sou ti le lois opé na décision na obala te. Obala te poni parce que ma kambo na mona papa bisa no sa maman biso. Et si ça na poso obala. Bana na biso fou bazou ka biso ba repère. Bana na biso fou bazou ka biso le quoi ba modèle. Mais tant que voilà na yo a comme ça on dirait ennemi na ye. Moi na pena comment tina ni voici mais papa li bende pour bamba juste parce que ma kambando sa la maman le ka ki trop. O konti selo ni na mtu a moine. Na o batumbi mama bango batika ni loko nini na se na kata mitema na bango na mituna bango mama biso akufa mama bino akufa liwani eza kateke to kota ki na ya hôpital abela ki bazong se ba mai basala e bo mesimba ta kufi mais mama biso batumbi donc elle a été brûlée vive nde ba lo ba français batumbi e penza ya mobimba ndeko aka ozika nyama oyena ngo pou oteli kolo ndeko to mona ba bandeko na biso batekela biso ba biloko na banzela azingulu atumbi e pour abandonner quatre sicoyo abandonner que la batuba ya Jean ndé batumbé mamana donc ça vraiment pas si c'est quelque chose où sali penza passe na montema donc tant que nous sommes na vandi na regretta kaka ah moi la moi si wana moli mon épée makana kimia donc akufi liwa passe muto obunda na liwa na ya omona donc yemo penati nanga akufi pena conscience nda ka bazi ki c'est ngande moto mi se kufié yebaka moto moto matara noki na mutema. Nande mwa mwasana lelo a sili ko kufa a tiki mokila nzambe juste car na quelques jours poto kotane a sika. Quelle douleur! Quelle douleur! Ya ngona bande ko na senga bino bino bat bozo li baku yo landa emission oyo. En tout cas bosenga volonté nzambe na ba vie na bino. Na mamyo tu bosala bosenga volonté nzambe. Ndima babenga la bango ikia sera quartier juste car pour luka mobalo a za bien. Ni mama bien ngolo kozaka na mbonga ki si po balate juste ka pozo ka mo so za bien ke o ki rokuta na bomba retardement oh lobi lobi tonga ko exploser na vie non nezo tu ya yo et communacé donc voilà un peu ezali solo on a ele bino na mukona lelo parce que ezaki likamonga na mona ki na zaki penza temo killer ba betele nga li solo te ne bo mona ba milili yango wana do bilinga bisike ba ndo bimanga na ndo mona milinga na kisongi songi nanga ne na pousse na pembe na ye basoki ba bandeko ko tumba nyama so ba bandeko sala nini ne to mona ba realite wana ba tumbi penza mwasi milinga zo bima lokwa biloko zo zika la minute mobali bakanga ki e ata bakangi est-ce que muto bonga na pena muto bakanga po net na muto mayanga to rendre à César ce qui est à César muta bonga ta muto il faut reboma sur place pe bande ko ta moni ndeko na ona kata danger bo hésitate ko yo sunga. Biso to zana ba erreur wala trop. Au moins la pena mu na kata passe motiki ye a si kombe. Tandis que yo zana ninga ki pe o aider. Ya ki to côté. Eza ki to côté. Ndima o kufa ta martyr juste ka pour sauver muninga. C'est mieux. C'est mieux. Voilà to komi la biso pena la souka ya émission na biso ma solo. To ele bino pena li solo eza ki li solo ya passi. Eza ki li solo ya mawa. To soutenir ka famille o wana bazana pasi tolo baba condoléances na ba famille wana
peut-être na besoin au kende au vivre venemato yo kali solo na matoi na omoko ezala ngo place wa bunga tena wenza mateto tunika na oluka pavia bateka biloka boko ko kende so peut-être na besoin au kende soutenir mama bana ya mama o mama na tiki okeyi okeyi tina na wenze adresse mama na e bunga na ngote ba opesa bino adresse na maison na tando biso peto oluka to landela kaka e makamba ngo masola ngo tina suka to yeba évolution na ngo commune ndenge ni na niveau ba famille so ba sali ndenge ni en tout cas to zonga pena na plateau awa pour te mécamper kobete la bino li solo yango na ndenge peut-être ekozalela en tout cas pour na lelo na pesi bino merci pour l'attention soutenue na pesi merci beaucoup na Montréal gloire dit Koulendou Kawazaki bongo vraiment na sima ya caméra yende pena muta sali po bomo na babilili o bozo mona peza li bosse ba téléphone na bino na ba smartphone na bino na ba écran na bino na pesi merci na Francis ma vie puis pour la confiance encore une fois renouvelée en tout cas ba merci na bino ya mingi na omo la maître Deouche na moni Emmanuel Kadima babil un homme qui mesure 1m93 babi mobali moko da ranata ya Jésus-Christ na pesipe ba mbote na nga na bienvenue Luzala na pesi mbote na gapento na bienvenue Musoi Daniel Mbongo kese le message selon le cœur de quelqu'un en tout cas ba mbote na bino ya ngwana ba meerve to fete penza na kimia na kati na nkolo to za la penza te emporter na ba fête parce que za ki fête na bosa na nzela nzambe te parce que nyo surtout il faut tout ça on a mabuko nzambe so to ozonga la toujours na sama ko nzambe o mona ki nzambe a banda ko épargner biso na mambo ebele tant msu moi moi si oyo atana ko bima na e a lobeta msu tout ke nzambe merci pour la musinga bimeka ngulu ngulu ndaye okuta na ba problème en tout cas déjà bonne année na bino pour la lelo to suki awa je vous dis au revoir.